Mbotile bleu batata ba mama ba ebo silingu ibaike buso bia bitando ya binupu ya kulanda sango ya biso ya mkulu mwalilo ulokota. Lalingala kasi toko fungo la sango ya biso na sango eye. Lelo ba ye koli ya kelasi ya likolo ya inikin babima kibongo na nzela. Pwa kotali sakanda ya bango nzambi bongo basili bongo. Kumatise la bango minerval na bango peli susu batombo kaki. Na likamboli ye ya ba omu ya bango nzambi uto. Basila bongo kubongi sila bango ba omu kino mui mwalilo ba kopesa kala bango nzela ti ko yingela onte ya ba omna bango kasi bilili biye boko zango mokolo malobi lozali koya kasi tole kana sango mosusu ministre Molandi akotala kamambi mabitelo ya sena katikati pena tekiniki afungola ki mamekani ya dissertation mokolo malelo kasi le kati boni boni tolanda bolé ba sango elobeli ya lokoli ya Kongo. Ministre Molandi akotala kamambi mabitelo ya sepe na katikati pena tekiniki Aminata na Masia afungola ki mokolo mwalelo mwantuku mibale na misato ya sanza eyetozali na yango mamekani mia examen d'etat yeteni ya liboso po ya mubu koto mibale na tuku na moko pe koto mibale na tuku na mibale tope 2021-2022 kuto institut bokelele na komini ya Gombe nzokandi etelo yango ezali esika ye moko ministre Molandi omabimi abitelo Aminata na Masia akamataki diplome na ye ya humanité uboke ibwaye atambolaki ye mokote kasi azalaki elongo na mokambi Molandi ya EPST mwana mboka Christine Nepanepa pe inspecteur général Jacques Odia na pe ya ministre wetuka akolandelaka mabimi ya mateya mwana mboka Charles Mputamu omaloba maye mwana mboka Aminata na Masia mokami Molandi peste ye atalisa kite bayekoli bayebaleki na mamekani mwalelo bazalaki omotango 918620 wapepai 42% ezalaki bilenge basi pe bacentre ezalaki motango 2692 oyengoma mokondi Kinshasa epai esusu ministre Molandi akotalaka mamimi abitelo akobaki kotambola na bioko bacentre engoma mokondi Kinshasa sa lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana toti kala sena sangoma etel bongo mamekani ya dissertation sa se epito la tukolanda boko balakisi bayi bazomaki onte ya basantre biye bana bakelasi basalaki bongo mamekani mabango ndenge bapesaki makanisi mabango kolandisa mana mokolo boye tolanda bulebo bo sango nelobeli ya tete mujinga Elobe ya lokole ya Kongo ikitaki na komini ya makala po ya kosolwana mobandisi etelo ya privé Bengam Compo Scolaire ya Grasse elongo na mokambi ya bana tope préfet po ya koyeba soki mamekani ma dissertation eleki boni yokali biyano biye bapesaki biso kimalamu basali yango na kimia nyonso difficulté ezali po batie na date ya lelo bapara ebele bazaki kopromettre kaka le 30 soki bazwi mbongo na kosenga na leta ifo batia yango apres soki bapara bazwi mbongo neti bale 5 bale 10 po bapara na biso ekonomi ezalaka te azwi mbongo aleka azwi mbongo do bazala na explike na mois de mai awa so bazwi mbongo nde bakofuta me komi o simba boy o sala boy o mbongo eza te bafuti nano biso te me aparti anonsaki bango deja bandakala basi ata ekonomi mke mke lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana kaka na sango me ya mamekani ya dissertation sa se pito kolanda bana kelasi ndenge bango pe bapesaki makanisi mabango kolandisa mamokolo mwalelo ndenge elekelaki bango ote ya bacentre ezalaki bongo uto komine ya makala mingi mpenza na quartier kabila boleba sango na dedi mujinga tokobi nayo bayeko ya kelasi ya likolo tope bafinaliste balekaki na kosala bongo mamekano maye esengelaki na bango kosala ya dissertation mokolo mwalelo matuku mibale na misato sanza ya mitano ya mobu ya koto mibale na tuku mibale na mibale tope edition 2021-2022 tala ntina biso bapanzi sango tokitaki na komina makala na quartier kabila mpo ya kosolola na boko bana ya kelasi bautaki kosala dissertation na ntina ya koyeba soki manso maleki boni boni na mutu na muna boko bana ya kelasi bayinaki boye moko sima ya moninga yoka ndenge balobaki oti osala dissertation français donc eleki tellement kitoko soki nzambe osungo tokutani na 4 jours pe tozwa ndima ete tozwa pe lisusu moi kobanga ezalaki
mais dans ton côté vraiment na quatre y a sujet en tout cas ils arrivent dans mon vraiment passé mais de travailler vraiment parce que na école déjà tu en es déjà préparé pour nango examen l'équipe vraiment vraiment qui toko dissertation l'équipe très bien vraiment nous avons bien travaillé donc tu travailles vraiment qui toko tu salles où ils s'engagent tu salles les temps que bah finaliste et donc tu travailles qui toko bon difficile d'aller pour appeler ça mon cas ou tu vas compliquer bien mon cas bah j'ai cette route toujours examen pendant 10 heures. Disait à te suivre l'examen, mais d'ambassade tout ça. Le collé à Congo, Nakisa Yambungwana. Kasi ongambo ya bayekeli ya kilasi ya motoba ya nguma mokondi Kinshasa bisolo kule ya Kongo tokutana kina boko bala kisipwa kozwa makansi mabango na tina misolo miye mbula mataro ekolo Kongo demokratik asengi bongo na bana ba kilasi ya motoba ya se o bazali kulenge la bongo tena feb toko bina yo dedi mu jinga Sanza ya motoba ezali sanza ye bana ya kilasi ya se tope 6e primaire tope motoba bakoleka bon ya kosala mamikani na ba bengi teste national de fin de titre primaire tena feb na bokuse nzoka ndembu la matari ekolo auti kolongo ya mosomo ye bana ya kilasi basengeli na mango kofuta yambo ya kosala mamikani mana ya tena feb likansili ne esepelisi moko ya baye bazali na bitelo ya privé oyo abetaki lokole na koloba ete tena feb président a fait grâce na bana ya ya primaire de tonelé la kayé que liboso zaki ka bana l'état ba futaki privé ba privé de to futaka bana l'état ba futaka te biso pe privé tonelé la kayé to baki ka kanisa biso papa pe ayoka ki kolela na biso mbula oyo bana ya te na fait ba kufuta te ba kufuta te ba kosala ofeli. Merci vraiment na papa Mukunzi na biso papa Tshisekedi. Lokole ya Kongo na kisa ya mbongwana. Tobongo la sasa epi mon kapo tokendo ngambo ya bantoma ba ekolo po kwebisa biloti likitalie lilenge la maki utonda ko ya makita ya palais du peuple otei ya bampaka ba ekolo pe bantoma ba ekolo lielingaki ko salema mokolo malelo li salema ki lisusute kasi mpona nini bule basango epesa mbongone lobeli ya Serafin e yonkai tolanda mikolo mileka ki maloba mabimaki ya solo ete esengeli ba parlement tope congrès esalema na kati ya bandeko ya assemblée nationale pe ya sénat kasi bosimba ete mokolo malelo congrès yango esalemi te zokande na sango yokomela kibiso masolo mango masalemi mokolo malelo te mpona kopona zuzi oyo akokende na cour constitutionnelle mpona kokitela zuzi mungulu boyokani basolo bozwami te na kati ya mokambi ya assemblée nationale na mokambi ya sénat lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Esuka kibongo mokolo malobilo leki likitalie lisangisa ki bayi bakatange baso uto engumba Lubumbashi kasilika kiboni boni tokobina yo Serafin iyonkai. Lobilo leki na etuka yo katanga mingi pesa na engumba Lubumbashi mululu tope forumo lisangisa ki bana katanga baso ekaraki bikuke na yango lobilo leki oyo babenga ki na kombo ya forum de l'unité et réconciliation de Katanga. Et pas yoa bito mona ki bilombe tope ba leader ya etuka ena ndakisa Joseph Kabila Kabange tata mokonzi ya kalekolo Congo démocratique mwana mboka Moïse Katumbi pe bilombe bisusu bosimba yete mululu mwango ikamema ki epa ya tata episcopo Fulgence Muteba zokande na nzela mululu mwango nde epesa ki makoki na batu ba ibabanda ki koloba na mikolo melekite bayeba na koloba na pe kopesa na mbote kaka ndenge bilili bizali kolakisa na boye mululu mango ebimisaki ba recommandation oyo mikolo bizali koya eza kopesa nzela na bana ya katanga banso bakwa kotia yango na misala mpona lokumu ya etuka na bango zokande na suka ya masolo manso mwana mboka Joseph Kabila Kabange asimbaki libaku yango mpona kosolola bilenge ya katanga pe asengaki na bango ete bakwa kolandela manso malobami na kati ya forum yango mpona lokumu ya etuka ya katanga. Sima ya maso wana pe ya masolo mwango ne bakendaki na libanda ya masano mpona kobeta motope na kolakisa ete bana katanga banso na ngonga oyo bazali ya koyokana pe bomoko to pe bolingo ya solo esongi na kati ya etuka na bango kasi ya kokamwa ezali boye bilombe mosusu to pe baye banso basala kombo na kati ya politike kombo lo Congo démocratique bamimonisamaki na kati ya molulu mwango te ndakisa kolonel Dika Penda pe mokongo bile maso babandaki na kimia pe masuka ki na kimia
lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tobongo la sasa epi mokapo, mwana mboka Didier Ekabela Litenge abiangamaki omilulu mwabokembeli 45e anniversaire ya chorale lisanga uto eyamba Saint Gabriel na komini ya Lemba na boye tolanda ngando na ngando na libongo na ye obilili ya Lola Kinyamba. Ngando na ngando akozala kana libongo na ye lokola mokristo ya solo solo Didier Ekabela Litenge lobiloleki aponaki libongo na ye nde ndako ya Nzambe ya Saint Gabriel uto komine ya Lemba epai wapi abiangamaki lokola mobiangami ya lokumu to pe invité d'honneur. Omilulu ya bokembeli lipati ya 45e anniversaire ya chorale lisanga lokola mokristo ya solo solo Didier Ekabela Litenge ayanolaki na mbela eye mpona koyebisa na mokili ete libongo ya bakristo ekozalaka solo nde na ndako ya Nzambe ya solo koyoka ye koloba maloba maye matalisi mpenza bolingo bomoko oyo Yesu atikelaki bakristo Nzambe soki bolingo eza te nyonso tokosala ezali se pamba na boye buka lokole ya mokambi chorale lisanga mwana mboka Jean-Pierre Kubadika ndenge abetaki lokole toyembi misa ya tongo kuna 45e anniversaire lelo nde ezali bofongoli ya milulu ya biso pote tomilengele mobomo koya pote tosepela 45e anniversaire yango nde lelo misa ya bofongoli milulu mina esalemi. Na sima Didier Ekabela Litenge apesaki ndakisa moko ya motu ya penza yoka ndenge atondolaki ezalaki misa ya botondi nzambe mpona lancement ya 45e anniversaire ya chorale lisanga mbula mibu 15 yai mokete bongai bo membre d'honneur soki nayaki na chorale lisanga mpona koservir nzambe ezali mpona nazwaka chorale comme modele ya fonctionnement ya société soki société na biso kobanda mabota koleka na gouvernement koleka na présidence na ba parlement ezwi modele ya organisation ya chorale nakanisi mboka na biso ekokende liboso pamba te na organisation ya chorale dirigeant azali simple instrument azali na besoin ya participation ya chaque membre oyo akoyemba soprano oyo akoyemba tenor oyo akobeta guitare oyo akobeta basiste nyonso mpona kosepelisa nzambe kosepelisa baeklesiastike kosepelisa mpe bafidele pour ke harmonie ezala soki moko akomi lokola mokonzi kokonza baninga harmonie ekozala lisusu te epuis kakofonie ekokota nyonso wana esalamaka kaka na bolingo bolingo yango ezali bolingo oyo ya Yesu Kristu bolingo bona ezali na besoin ya banzeneke ezali na besoin ya bato oyo bazali batémoin lokola papa Paul VI alobaki le monde d'aujourd'hui mikolo ya lelo esengeli na bato oyo bazali koteya bolingo te kasi esengeli na bato oyo bazali kopratike bolingo mpo ke amour ekende yango lokoli ya Congo ndakisa ya mbongwana. Lolenge kani elenge mwasi akoki kolengele lobi na ye elekwa zali naino kotanga bosimba te maloba maye mabimaki omonoko ya Enoch Kashitu pe mwana mboka Patricia mba eleko azalaki na lisolo elongo na Laetitia Bilepo elekaki boniboni tolanda lolenge ni tokoki kosala po ete banzenga na biso ya basi bayebala komizwa en charge ntango bazali bayekoli ya kelasi ya se mutuna moye tosololaki yango elongo na bana mboka baye basalaka mosala ya koankadre banzenga ya basi pe bayekoli ya basi na boye toyoka mwana mboka Enoch Kashitu pe Patricia Mba bango babale ndenge babetaki lokole na koloba boye brise oyo baona na se
na germe na source to recadrer bango pe pesa bango possibilité ya ko yeba déjà nini ba kozala lobby pe capacité ya ko choisir par rapport ya ba potentialité na ba ba capacité na bango ko soto former yo moko ba téléphone utiliser les téléphones à bon escient surtout na bana. Les enfants sont toujours là, tout n'a pas air autocomi. Et ça, quand on a un TikTok, un Facebook, un Boélo, un Malonga, tout ça est là. Oh, le téléphone est là, il y a Google. Tu peux taper sur Google, chercher comment faire des gaufres, comment faire ceci. Même les locaux, tu as une classe, mais tu peux apprendre. Et puis, au salimon, entreprise, il y a un mot bon. Eh, ben, il y a une galette, il y a un boé, puis un gaufre, puis au teki, au comme il y a un bon. Le collègue Congo. Ndakisa ya mbongwana. Basali baserke yenguwa mkondi kinshasa mingi pende ya Saint Therese Dokolo batali saki. Lolenge kani bango bako sala ka serke ya bango makasi mingi pende ya koleka. Serke e kuhutaka omikilimi ya bapaya talatina. Babwaka kimbela nambula matari wekolo Kongo demokratiki kopesa ya bango maboko simbisi. Puya kosala mwusala ya bango bo elongo bani bazala kibongo elobeli ya George Li Benge tolanda bango. Mundele azo sala musala na azala mail na ya eza ya kuwa azala posage na ya kuwa to asala ka musala nyasu ka elektronike me biso wa muta azo siye na liboko azo tia soin po bima na kalito le bima kato nyo kwa maka po na ba mesen muto azala souci a ede biso. Pour mon salaire, et mes cas, diminuer moi tout à ce chômage. Mingi qui la place au temps de Simba Lichette. Moi, tout Simba Lichette, c'est à dépôt. Na canal, y a boulot, et tout, au moins un franc. Ils ont beaucoup la balle à la bisson. Ils ont mes cas au son abisson, là-bas, besoin. Oh, moi, Miki, Miki, où ils en ont. Le collé à Congo, n'a qui ça, y a bon. Sombele suka abisanga balobo suka abimbele wana nikolo batene na sango ende. Tosuki sina masoma yetu lenge la kipo ya bino na mokolo mwalelo. Kasina nzela ya masini ezela kibongo. Mwana mboka die merci. Kifu bapese la kimaboko simbi sina fapuse ngudi. Undela bilile ezela kibongo. Olivier Longwango pe masoma ye. Esimba maki na bukambe mito pe na lisungi ya mwana mboka Serafin. Eyonka ina kombo ya bango. Baso na tombe la bino bolandi malamu ya manaka ya Kanal Kongo. Televizyonga na bino tomone mbongo na simamu atango. Ok, what's going on?